Avenue Bongolo na commune ya Kalamu et Baby Makasi constat David Kalambay. Tozale wana avenue Bongolo na commune ya Kalamu et sikani ni caméra SNL et kitaki pona kosala constat ko la gisabino modèle nzela oyo komi en tout cas moyenté awa mituka et koma koleka na bande moko kasi na pas si mituka koma kozela avant koleka soyi muninga zo na ngambu wana. Il faut tellement matia ya malem malem pour tellement ma boule eleki mitu kezali ko beba awa na mupanzi ba terrasse e boucha na ngoma e koma ko tellement kaka wana ma watro population ba communiquer bo na micro CNL anzela o moyeto le bele les sous ces sous po sito lemi do lobito lemi talaka eta anzela o ndenge zalaka e bandaka mukie e bukani e komi li bulu munene lokola ba konzi bazo mona tete evite tala na neta ya nzela oyo eza nzela oyo ezo mema batu eza nzela oyo ezo sunga batu makati me depuis beba ba konzi bazo mona te bazo kipete atuke zo sala biso pasi mingi babo nzela biso nzela circulation ezo ngana ngo normal e ko sala biso bien pour le beta kite ma eza nzela canalisation ya terrasse donc terrasse une fois salité et tomie bouché alors ma inde mte bomi prince ma e komo mona terrasse ezo kuma jusqu'à tina prince donc yangwala. Bakonzi ya mboka ba izaje ya nzela oyo bazali kolela bobongisela bango nzela eta ya boye vraiment ezali ko honorer capitaine na biso te boye te mpenza eke yo.